Bonjour, je m'appelle Jean-Pierre Manzolo Monga Pepe. Merci premièrement pour l'occasion de lobape sur ngai. Bato ebele bayebi ngai kaka comme l'exorciste. Bato ebele tango yo bazalaka na ba problème ba concilier taka ngai mais bayebaka te au fond face cachée ya maître avatar vie na ye privé ezalaka nini. Alors nalingi te ke lobi soki naza te vie na nga ezala rempli na ba légendes to pe na ba mythes. Mosusu aloba te ke abimaki na nzete azangaka bapapa donc papa na mama. Mosusu yaloba te ke d'ailleurs vie ezalaki boye donc naboyi bato soki lobi naza te batia bamungu oyo ezalaki te. Alors nako répondre na ba question na bino nyonso avec beaucoup de franchise. Lokuta na kati te eloko moko ya flou ekozala na kati te. Question nyonso bokopose ngai wana nako répondre. Premièrement, tout ezala rose te pour nanga. Vous allez savoir derrière moto nyonso wa tombwami na vie bato bakoki babeteli ye maboko bamoni lokola ke vine ezali kaka koala eseka mais na fond ezalaka na ba souffrance oyo ebatama oyo esalaki ke yakoma fort. Moto nyonso oyo akoma fort passé na ye ezalaki toujours faible. Moto nyonso oyo akoma riche passé na ye ya vivra toujours na misère. Batant faible na nga ya vie ezala nini? Batant faible na nga ya vie ezali premièrement nazalaki na souhait neti bana nyonso obotami omoni papa na mama esika moko. Menga tango oyo nabotamaka d'abord tango oyo nazalaki na nini mama azalaki na nzembe na nga problème moko elekaki esalaki ke papa na nga asexile na France. Andaki asexilaki vi ke abandaki okende mpo na nzongawa te esengelaki balongola zemi na nga parce que moto ya kozwa yango en charge totalement alingaki azala te. En plus mama mpe na hôpital balobaki na ye ke okoki kobota lisusu te parce que nini batrompe no ezali fragile. Mais ntango oyo azwi zemi bale problème ye papa esengelaki akende akoluka kolongola zemi na nga esalaki ke zemi yango elongwaki te nabotamaki na 6 mois prématuré. Nakobotama esali ke nakufaki nsima ya bamikolo nakufaki mystérieusement na yolo médical docteur omanga azwaka nga akotaka na nga na chambre na le bureau na ye bayebi makambo elekaka te nzambe asalaki miracle nazongaki en vie. Eloko oyo esalaka nga des fois mpasi ezalaki ntango oyo nakomi na age ya 5 ans nabandaki komona ba ange na bademo mais na bafamille africain babandaki kokanisa peut-être mono azali na misala mabe bakokende na nga na baeglise mais ntango oyo bakende na nga na lemba epai ya abe Robert alobaki no mono azali na badom oderange te tokoki tozosakana na baninga me ngai nazalaki considéré comme mwana moko bizarre parce que nazalaki capable ya koloba avenir. Nabandaki kosolola na banyama nabandaki kosolola na bandeke ezalaki un peu bizarre mais yormi na no plan wana spirituel ya badon wana nabotami nazali kade epai ya mama na nga tozali 3 ngai nayebaki papa oyo tozalaki na ndako azalaki papa na nga mais un jour
moko akoya apesi nga photo ya bino papa na oyo nakei na lakisi mama. Depuis là nazalaki maltraité epai ya mama na nga moko. À chaque fois bali papa ya bandeko na nga bakoya bakopesa mbongo ya classe me ngai papa banda kenda suite ezalaka te soki atindi biloko mama na ye donc koko na nga akangaka ngo abandaki kolinga te ke mama na nga azala na contact na mwana na ye siko mama ayebaka te alors mama na nga akomaki komaltraite nga ti na un certain âge ntango oyo nakomi na 7 ans 8 ans bavoisin bakomaki opose ngai baquestion est ce que wana vraiment azali mama na yo. Un jour natuni mama question chaque jour obeta nga nasala likambo te nini mabe onga nasala yo alobi na nga te tellement ke namona kokana na papa na yo tellement ke nalingaki papa na yo mingi façon abosana ngai atindaka mpe eloko te yango wana a chaque fois namona po epesaka nga kanda yango wana defa na maltraitaka yo mpo na ngai nakanisaki comme yalobi bongo makambo ekosila esilaki te esalaki ke nini bandeko na ngai misusu mpe ya basi mpe bakomaki komaltraite nga parce que mama ye moko mpe akomaki komaltraite nga ezalaki na bamoma ya joie mama alingaki nga mpe mingi me na kati nazalaki mpe na kanda ya mobali na ye me comme abandaki komona mobali ne te ezalaki nga nde moto na bandaki opeye esali ke un jour koko na ngai ya mwasi oyo aboti mama ya koloba keno d'ailleurs ntango ozalaki na libumbu wana lor na ba 10 ans balingaki balongola nzembe na yo nabi yango wana papa na ngai asundola ngai parce que alingaki donc balingaki ngai naya na monde te donc nakoli na bablessure wana ça fait sima ya un temps yango wana nini conseil ya baparents ezali même ata bowale kabwani bonyokola bana te parce que bana ebele bazosouffrir mpona baséparation ya baparents sima ya un temps nasingaki mama naza na besoin ya komona famille ya papa na nga parce que nakomaki mosala desordre na bi nalingi kaka namona famille ya papa na nga nalembi abandaki oboya namona toujours famille ya papa na wana yepa ya mama commune donc ezalaki na yolo après lemba et après matete alors ntango oyo namonaki ke souffrance elekaki seul moment na ngai ya consolation ezalaki prière c'est le moment na ngai ya consolation ezalaki prière. Un jour nake na grotte ya Maria na sambeli mama Maria sunga ngai babeta nga te parce que chaque jour babetaka nga déjà na lembi namoni ndekeko ya Marie ebouge nazongi comme d'habitude parce que kobeta nga ezalaki lokola nourriture tango oyo batindi nga mai nazwaki retard mama alinga beta nga mbata boye loboko ne ebloke likolo akoyi lobi gantera beta nga boye ndenge moko babengisi réunion ya famille noko na nga moko azalaki na bino esengeli tozela 16h yango bolobi ke babetaki ye na 16h te tomeko beta ye balingi babeta nga boye bakoyi alors ebongisaki makambo te erandaki ngai encore suspect makasi esali ke sima wana balakisi nga famille ya papa na nga nalobi bon peut-être affection yo nazwaki côté maternel te nakozwa ngo côté paternel mais nayebaki te ke mama aboti nga na papa ya papa et mama ya papa bazalaka na ba conflit esali ke kuna pe koko mwasi akomi konyokola nga na compte ya mama parce que tango yo mama azalaka jeune nini koko azalaka locataire papa asombelaka ye parcelle tout wana egardaka ba haine esali ke nyonso na kosala esengeli balefinga mama na compte na nga
tellement que nazalaki nali kukuma makasi soki papa abengi mpona na mpese rapport nazokoka koloba te kutu sikoyo likukuma ebimi na me nazalaka nali kukuma moko na bime nzambe ocrée ngai kaka mpona na souffrir mais moyen mpe na se justifier eza te parce que nazali kosebegeye ya chaque fois papa ya kolinga abengisa nga na poto koko abandaki toujours koale salir nga mingi epai ya papa keno nabokola mwana me mwana azali insupportable abengi mwasi ya papa na poto ke sala tu mobali no abengisa mwana oyo te parce que ya kobebisa bana oyo bazali kuna ya kosala ke papa na ye azongana na mama na ye alors nakomaki na baguerre ezalaki des fois bakobengana nga na famille ya papa des fois babengani nga na famille ya mama nakomaki gauche droite sele eloko oyo nakomaki te ezalaki faser soki kote oyo babwaki biloko na ngai nazongi kote oyo banyokola nga nsima ya 2 semaines banyokoli ngai nazongi kote oyo vi na ngai ezalaki na valeur te moment propice ezalaki kaka prière ti nase ya desordre wana esalaki keno nakomaki mobulu nasimbaki kisi ya bitumba na quartier na Selembao période wana ezalaka na bagagnant dangereux kaka na compte ya bagene nasimbaki kisi ya bitumba nakomaki kioloba keno vi na ngai ekobonga peut-être na basport ya bitumba tellement que ezali na bablessure wana nasilisaka yango na babitumba parce que motu ya konsole nga aza te un jour namelaki poison même poison ezalaki incapable ya kobomanga narata komiboma 3 fois kaka mpona bablessure ya baparent un jour mama nanga moko yafingi nga keno naza enfant non désiré naluki kombo wana na dictionnaire elakisi keno mwana oyo babota ye sans calcul elukaka ke namiboma kote ya papa bazo mal traité yo kote ya mama bazo mal traité yo bayebi te pourquoi alors nazokoma teti ezalaki parce que nabandaki koale sentir boale lingo te kaka bongo ekomisa bana misusu bale bandi ti un jour base décider batinda nga na internat na bandundu bango moko base décider base débarrasser na ngai famille ya papa ebengani ngai na ye yepa ya mama ntango oyo nakomi yepa ya mama mama azalaki na makoki ya kotangisa nga te abi bon totinde kasi internat nga mpe na kofanda na mwana oyo te parce que namoni ntina moko te batindi nga na bandundu nakomi na bandundu papa quand même azopesa minerval atindeli koko apesi mama mpona futa minerval azofuta minerval te esaliki na internat bale bengani ngai keno nakoki kolia na baninga na dortoir te parce que vraiment papa cameraman soki nakozwa temps botika nga peut-être ezali mwa nini vérité moko na bimisa parce que plus nakogardaka bablessure oyo plus nakorisque nazalaka toujours malade peut-être yekoki ozala moko ya bavideo oyo yekozala important soki lobi naza te alors ntango oyo nakomi internat premièrement nakili nazalaki zoba nabandaki ozwa ba 45% mais tellement que nazalaki resimpe na baprofesseur bakodélibéré nga na 50%. Ntango oyo batindi ngai internat un jour nalobi nakende nayiba manga ya basango nayiba manga namoni esprit nini mutu moko abimeli nga mutu wana oyo abimeli ngai azalaki na couleur ya tube oyo mais makoloni ezalaki lokola ya cheval nalingi nakima nini zelu ekangi ngai pelouse ekangi ngai alobi Jean-Pierre kokima te kombo na nga Raphaël tango kufaka ngande moto nasalaki yo zonga na bomoi nazali ange yakaka wa chaque 15 heures yakaka na Bible oyo les témoins de Jéhovah bakabelaki yo parce que période moko ya vie na nga nakomaka pe témoin de Jéhovah consolation na nga na lobi ezalaka kaka na ba prière
esali ke yalobi na nga nayakaka wana 15h. Chaque 15h nabandaki koya na zamba wana, abandaki kobimela nga na forme ya papillon. Abandaki kotangisa nga makambo oyo nanu nayoka te sur ba ange. Makambo wana ekomaki kovalesala keno nakomaki ofandisa baninga na nga mpona na te ya kabango. Esali ke première période nazofuta mbongo ya classe te ya internat te, babengani nga na internat. Sango moko ayokeli nga mawa alobi keno awa eza bandundu yo yowuti kin. Mais comme oza mwana ya mayele na yebani pe na mama na yo, même ata balingi ko futelo classe te, ngai nazozwa yo en charge, mais classe na kofuta, mais kolia esengeli oya kaka kolia wana ninyo yo couvent na biso. Mais sango wana azaki supérieur à couvent, mais azaki économe te. Économe aza chargé makambo ya biloko ya kolia na couvent. Malgré ça, sango wana pas azaki na conflit na économe. Soki na kei po na lia les mêmes biloko bambwa bolia ezali biloko ngape na kolia. Soki cuisinier longoleli ngai biloko na sanya basango bako gangela ye. Des fois biloko bateli mbwa na ko kende na sanya mbwa na komi koyiba biloko mbwa pona nalia. Na internat bato nyonso batangaka na ngai na kinzambi bayebi ke nazalaki mwana moko azalaki très intelligent mais très pauvre koleka bana nyonso. Nazangaki musi ya kolalela. Ezalaki na butu nazoluka masta ninyo yo ya kolala na kende nalala na ye, mais des fois bazobengana nga pona ba camarade de bale linganga. Ezalaki tango yo bamonaki keno nazalaki mayele na classe. Soki o nyokolinga na internat na classe naza mayele na kopimelo réponse. En plus nazalaki makasi ya bitumba. Soki bale sali yo menace na de aller fandre yo, mais nazangaki ata savon ya ko sokolela bilamba. Esengeli baninga nanga basukoli bale sokoli bilamba ba savon yo bakotika e komi lokola papier nazozwa ngo pona na mika. Nazangaki même sani eloko yo babenga souffrance na vivaki yango, mais nazalaki meilleur na ma kamba classe na jeni en herbe na bimaka premier na internat na biso. Esali ki natangi na 2 ans après esili nazongi na kine na décidé que vu que na nyoka mibongo boti na ngai le susu internat wana te. Esali ki na continuer ba classe na nga na kine. Meilleure consolation pour ngai komaki bon vu que nazali na blessure belé na ke na nga na koma na nga sango. Na koma na nga sango. Tango yo na kozala sango na kozala isolé ya batu nyonso. Esali ke tango yo na silisi 6e moto ya kofutela nga université azalaki alors te. Première mois oyo nalingaka na vie na nga azalaki voisine na biso na nyo locataire na biso kuna yepa ya koko. Esali ke tango yo nalingi ye sali kaka 3 jours ya lobi na nga ki azali na misala mabe be batindaki pona ya bomanga wana na alors atangi pe kombo ya mutu donc donc leki ya koko na nga ya mwasi côté paternel ebimisaki désordre babenganaki ngai lisusu très bien malgré que koko ngo ya mobali andimaki me babenganaki ngai parce que bamonaki comme nasambisaki famille na bango. Papa na ngai alaki ngai mabeke non nakobongaka jamais na vie nakozalaka jamais moto par rapport kaka ya ba rapport oyo koko ya pesaki ye esali ke baswani na mama na le téléphone. Papa na ngai rejeté ngalobi okozalaka plus jamais mwana na ngai. Sima nango tango oyo nazongi ye pa mama na bino mama esengeli quand même na mona clair pour ça na ngai ezali kaka moko papa abotanga pourquoi alingaka komona ngate même ata bapesaki ba rapport. Esali ke moto ya kofutela nga classe ezalaki te na ye na mater dei mpona na le prier na grotte. Na fin na grotte sango moko ya mondela azalaki milliardaire
aye ya tuninga comme non nani na lobi Jean-Pierre ya tuninga posa na yo nini na bino posa na ngezali na ko masango alors ya bina non oza na classe nini na bike non na silisa déjà nini humanité mais université moto ya kotangisa na zate kaka mutu na yebite ya lobi nanga ngai nalingi ko adopter yo nage nini balingi ko adopter na 22 ans 21 ans ko adopter ngai comment non yo ko fanda kawa na couvent mais classe na yo tout na ko supporter yango mais yo musala no ezali kaka kombaka couvent zala sentinelle te kaka mai na maternelle okofandaka na kati ya conteneur moko ezalaki na forme ya ndako soki moi chauffe oyo ekosa soki mpe nini oyo malelili zala kaka na katikati soki olali kaka otouche nini glace ekosa mais abandaki kokipenga bien yalobi nanga benga bale parent na yo nakie na bengi mama abima moto amonani mpona adoptenga na 21 na yango wana nzambe aza bizarre soki nzambe alingi acreye yo moto ya monene ya kolekisa yo na badifficulté mpe ye moko ya kotinda bamoïse ya vi na yo esali ke sango wana chaque jour abandaki kowalepesa ngai ba 40 000 francs congolais période wana 40 000 francs congolais ezalaki na valeur mingi baklasse na nga mpe na année moko natanga na 2 universités ISPL na UPN nyonso na nga abandaki kosupporte alobaki soki osilisi grade na yo na tous les 2 universités okoti na congrégation na biso comme sango alors tango yo na ye wana ba jaloux bazangaka te mais tango yo na moni mode de vie na bango souci na ngai ezalaki ke nazala côté oyo basango babimaka te tango yo na silisi nalobi ne non nakokoma sango na congrégation ndio oyo te mais nalingi nakoma moine nakende nga na monastère naza na besoin nakende na monastère nazala moine abi nanga ok problème eza te esili nake na monastère nazalaki na vocation mais eloko ematisaka nga vocation ezalaki parce que namonaki place nanga eza na famille te parce que namonaki place nanga na société ezali te papa nanga yakokaki ozala aveugle mama nanga akokaki ozala aveugle mais importance ezalaki nini namona bango c'est leloko ngai na banaki oluka na vie ti lelo ezalaka kaka kino namona papa mais tellement que bazalaki divorcé kabwanaki esali ke nini namonaki place na nga na société ezalaki alors te nalukaka liwa même ebwakisaki ngai nalukaki affection yepa bapara na nga complètement nazwaki te vi na ngai ezalaki lokola thermomètre mais thermomètre moko déséquilibré na viva amour yepa ya mama na nga mais na vivango peut-être 20%. Na vivant amour et pas ya papa nanga na vivant peut-être 2%. Na vivant considération na famille ongai na bima peut-être na vivant 20%. Comme na mona ki ezalaki te na baki bon meilleure chose ezalaki na kenanga monastère. Couvent te mais monastère. Monastère kuna to banaki obima te. To comme na monastère na lobi kuna bakondimanga na badonanga. Badonanga ekomi ko se manifester. Tango yo toyaki couvent sika ezalaki na moninga na ngai moko azalaki pe candidat sango azalaki na ba problème spirituel. Comme ne ezalaki Florentin. Alors Jean-Pierre Sambele langa. Tala ba problème na za nango spirituel parce que ngai na botamaki na ba don ya kosala bato ba délivrance. Ba ange na ba démon ezalaki lokola ndenge nazomona bino ko benga na démon pona ngai ezalaki normal ikolobela makambo spirituel pona ngai ezalaki normal mais nayebaki te ke
makambo na ngai oyo namonaka ezali ya normal ye pa ya bato oyo bayebi makambo wana te. Esali ke nasali ye délivrance. Tango oyo nasali ye délivrance na kati ya couvent. Biso nyonso basango na kati ya couvent, ba candidat sango na kati ya couvent. Tango oyo nasali ye délivrance, amoni koma naza mayele, koma alors bato ebele bakomaki o msepela na nga, akomaki ennemi na nga farouche. Le même mutu nasalisaki okoma ennemi na nga koma. Esali ke mutu nyonso alingaki asala nga mabe par jalousie na ba supérieur na nga misusu. Oyo babandaki komona kino mwana avenir na ye viki azali déjà na ba ya les plans ya plus na badon. Esalaki ki narataki des fois pe ba poison. Esali ki ba remercier ki ngai. Ba longoli nga na couvent. Tango na longwe na couvent. Parce que ngai ezalaki soki nazo prier koto ezalaki moto ekomi malili. Chambre mouale pepe ezalaki te manifestation ezalaki ya l'immédiat parce que nazalaki chaste tina 24 ans. Esali ke tango yo balongoli nga évêque moko azalaki na catholique romain te azalaki na catholique primitif abengisi ngai. Nakendaki pona nakoma prêtre yepa na ye. Sima ya un temps déjà nalembaki nanga vocation ezalaki te na longwe. Tango yo na longwe nde bakombe komaki wana. Des fois abandaki kotinda batu pona ba menacenga. Ezalaki même na ba plainte ekomaka ba dossier milai ti à un certain moment nazwaki décision nasa la fondation moko yo na ko enseigner batu nyonso yo ngai na yebi. Avant nano na bandaki ko enseigner kaka ba pasteur. Na lobi bon esengeli na lakisa batu nyonso yo na yebi. Mais tango na komi ko enseigner batu ba même pasteur ba bandaka koya ebele en secret et pas nanga. Tango yo ba moni ke na bandimi na bango ba komi koyoka ba enseignement nanga. Ba veyaki ke ba le salinga ye pa ba ndimi na bango. Ke ba lo ba keno maître avatar azandoki. Batu nyonso ba qualifier kanga na ndoki. So ki tuni épreuve enseignement nini ya mabeza non rien. Ezali juste car parce que na enseignaka mingi bali papa na bango. Siko ba papa ba moni ke na komi ko wale bimsango epa ya batu nyonso et memelaki nga ba problème ebele. Nazalaka même enlevé plus de 15 fois. Babombanga même na demiabe pendant 20 jours na 10 mois. Simanango bakanginga ke les sous kono na demia pendant 107 jours. Heureusement batu ya vérité bazanga raté grâce à conseiller juridique ya l'époque wana na demia colonel Kweta alandela ki dossier amona ki keno babombi ngai kaka pamba bakosela ki ngai ba makambo en rapport avec politique alors que les acquis na politique te balachaki ngai pour de la générale Kayembe. Alors ce qui moi bref na koki loba sur ngai ezali wana sauf ceux qui me poser nga ba question mais peut-être pour la vie sentimentale nga to pe makambo mosusu. Ya vana nuna kene na ba temps fort pour na conclure côté ya temps faible. Naza mutu naza nzambe te nazali pe na badefo eloko nini oyo ekomisa maître avatar Jean-Pierre Manzolo fermé nga avant nazalaka ouvert très ouvert malgré ba choc nazo mais nakoma fermé pourquoi ça fait plusieurs années na enseignant yokoki yozi ba secrétaire baza pembe na yo pesi bango confiance bandi ko enseigner bango mais pour na cupidité azali na besoin peut-être motoak donc bato bazoya bakabele mingi akoki okoselo makambo na bato wana bazoya comme bato ebele bakansaka ke na zaka satanique akomi kolobaki d'ailleurs azali satanique tout parce que yebi ke plus akotonga plus yepe bako kabela ye plus akotonga plus kuna pe bako kabela ye
nazwa plusieurs générations ya ba secrétaire. Des fois ni natala ka ba pasteur na ba ni adjoint na bango na ba quand basala ka miracle nini pona bazala na ba adjoint oyo bakoki ko honorer bango bakomi pe ko implanter ba église de gauche à droite. Mais ngai des fois aujourd'hui secrétaire azali otala âge na yo amoni ke ozali petit. Et après un temps, a commis na posa, a comme kaka d'office comme yo. Mosusu pe nanu a commis na badon spiritualité a mis comme si maître. Et belé, bazo ba problème parce que o koki kozale escroc. O komi kolia bato ba mbongo mais yebaka un jour o kokuta na nakaya solo. Olobi ke ozali maître spirituel pasteur obenga na ba démon. Un jour okutani pe na vrai démon. Démon ba négocier na été. Misusu ba koma ba aboma lisusu même bakufa tout pourquoi batu mingi bapusa na kapembe na balingaka d'office bakoma mbala moko ba les mettre alors que ngai na ba enseignement bitsa ba enseignement na ngezalaka mutu oli tango zai na ba problème lukanga comment yo moko yo ko développer ba dona yo nazala ya empoisonné plusieurs fois trahi plusieurs fois ngai ça fait un temps ezaki na leki nani yaya ya secrétaire na moko akufaka nga na sekusai bato bayebi masolo wana bayebi na sekusai azalaki na bana misato basundolaka ye na mobali azalaka isolé azalaka na beauté te nalobaka na musala nango pona nazala protéger esengeli mwasi azala na comme ça qui est mwasi nanga mais ezali kaka ye mutu ba ennemi nanga basala donc basalelaki mpona koenlever nga voire même koalisala ngai bamabe ebele donc na viva donc alors na viva plusieurs chocs et en plus bato ebele bacontactaka ngai kaka ntango oyo bazali na baproblème mais soki bazwi solution bazapaka ngai ezala na moto azala na prison nasungi abimi prison mais na fin nango nini yatinde nga photo mettre na ko kabelo voiture tala voiture yango sala effort na poto babimisa ngai prison abimi prison si manga bi mettre zaki nango image ya nini Google na sala ka bongo pona ozala na courage ya ko sala ngo mbangu chose pe blessanga zaka tango yo bato belé ayoki kaka kombwana avatar akalifier yo mbala moko na satanique bino batu bosambelaka soki bomoni ki nazali satanique la Bible dit il ne juge point sambela ndoba na nzambe nzambe lakisanga soki Jean-Pierre oyo azali mosali ya nzambe to te olie ya ko tovaka diable place oyo diable azate un jour eloko e consolanga ezali un jour na kozala te tango oyo na kozala te bato oyo babengaki nga diable bakokomaka kopesa nga valeur comme Simon Kimbangu ya azalaka vivaka pauvrement tellement kazalaki pauvre alakela motu mabeka rapona baboko tola nini nzombo soki azalaki riche alingaki alakela mabete la même chose un jour na kozala te tango oyo na kozala te peut-être bana na nga moto bakobénéficier na ba grâce wana peut-être bato oyo bakomatisa kombo na ngai keno bazalaki ba meilleur disciple moto bakobénéficier mais pendant que na lizali veille à l'effort effort nini ba disciple basalaka ngai naza na bana ebele baza na politique mais combien de ali bana ba raisonnaka keno mettre aliaki to yaliaki te c'est un peu ça. Et avant de nous répondre na temps faible ya bolingo na koloba kaka eloko moko na ba seconde pour na message moko peut-être soki papa nanga place azali ya kolanda yango ya yokanga papa même ata o bota biso tozali ba mama différent même ata o solisaka nga te mpona baguerre na bino ya entre mama kobosana teke nalingako makasi nazala na vito na vite kobosana teke nalingako makasi soki na réussir na vie
vie ezali pona ko honorer yo. Jean-Pierre akoma voyou te, akoma moyibi te. Nazali respecté na mboka. Nazali na ba médaille d'or ya présidence. Naza avocat. Nazali assistant professeur. Mais tout wana epesanga kaka esengo te. C'est esengo nanga ezali namona yo avant que yo okufa to ngai na kufa. Ozali en vie pour te ezali kaka. Mais tozaka na contact te. Place nyonso oza kobosa na teki nalingaka yo. Nalimbisa bino. Mama azali awa deja tosola na ye nalimbisa ye. Soki nasalaki yo mabe olimbisi nga. Soki bino pe bozokisa nga nalimbisi yo. Mais naza na besoin tomonana avant que parce que lelo eza cadeau mais lobi eza mystère. Nakoki na kufi me natikali komona papa botanga te. Mais au contribuer na ba classe nanga. Merci beaucoup nalingi o mingi nakangi parenthèse wana. Nakei na répondre na question batuni concernant battant faible sentimental. Premièrement, soki nakoki opesa lisolo ya vie nanga thème ezali tristesse 90%, joie 10%. Pourquoi joie 10%? Bato bayaka epa nanga na ba problème. Na résoudre yango na ba prière. Mais yangai moko ba les problèmes. C'est comme si nzamba kanga matoi. Na ebite pourquoi sala bongo. Peut-être ya yebi ke soki ya fungoli matoi na kokoma concentré na makambo nanga. Esengeli akangela ngai matoi pona ngande na résoudre kaka ba problème ba bato dès que na bina nzambe tala yentel ba décevaki ye. Tala boy ya pesi solution nzambe tala intel azaki malade tala boy apesi solution mais soki nzambe tala kananga ayoka te. Ayoka masali samlo nzenge yazo yoka te. Et ça là que na domaine ya amoureuse na vivra plus ba blessure mais na kozala mo alors bref. Na lobela kaka présent au lieu na zonga encore na passé. Bon na zonga na passé. Mais avata azana bana misato. Aboti bango na basi mibale. Mais aboti bango na basi mibale nzela moko te ezalaki ndenge nini. Tango nazali na couvent na monastère des fois tango yo vocation dimine nango déjà ba souffrance le cas qui des fois ceux qui na ye congé na libanda parce que biso tozaki na monastère et ezaki na fille moko to bandaki obima naye mama Shekina. Mais tellement que ngai na bandaki oling donc na lingaki makasi et ça là que sima nango na découvrir que azaki na vie à bien te azaki na vie à désordre. Bon, désordre comme tel mais il y a le ben nanga que non abima na butu abimaka na butu parce que papa na bango akufa abandaki o souffrir makasi moyen ya beaucoup la lekine na mama nezaki te azaki na choix te ya ko sala vie wana nga nazaki na couvent abandaki o tricher libanda nazo bimaka libanda ya bina Jean-Pierre soki o linginga tika couvent wana sikoyo napesa ngo thème que non l'amour vrai ngai na yebaki vraiment quoi lelinga na s'est décidé que non comme peu pazo nyokola nene ba kombe zalaki belé na couvent malgré que nazaki meilleur tango yo na longwe ba longwe linga nazalaki blessé te parce que na yebaki que ezana bolingo moko etikalaki libanda
tango na komi libanda tokomaki ensemble azalaki moyombe aza moyombe esali ke tango yo na tikisi ye vite toyokanaki kialo ake deke nga na longwe couvent ye pe atiki vi wana atikaki pe vi wana mais maman na bango na quelques membres ya famille na bango balobaki na ye ke non Jean-Pierre aza na mbongo ya kozwa biso en charge neti yo obandaki ozwa te esengeli ozongela vi wana mama na bango esalaki ke tokomaki na batiraillement esalaki ke azwaki zemi ntango azwi zemi esali ke nini akendaki boma azongelaki encore vi na ye na boma nazalaki dessus parce que nazalaki capable ya kotikala epa retourne parce que tango yo nalongaki monastère nakendaki na catholique libéral epa rotondre j'ai le Thomas mais nalongwaki kuna parce que déjà nazalaki amoureuse libanda nde nalongwa kuna tilelo j'ai le Thomas yebaka te pourquoi nalongwelaka kova ezalaki parce que natombaki nanga amoureux libanda parce que moi si alobaki nanga ke non soko longwe ngwe couvent ngai nakotika vie oyo histoire ne pesaki nga mawa bolingo peza ye na kati tango oyo azongeli vie wana akendaki na zemi nanga aluki tu zemi elongwa me mwana ngo abandaki olimwa na libumu ezalaki des fois ofandi abengi tala nini yango aloka ngo ezolimwa limwa boye tika elongwa tu esaki mwa aloba debe esali ke nini aboti tango abotaki ayaki na mwana bolingo nyonso oyo nazalaki nango sur ye ekendaki na mwana alukaki tozonga na esimbaki te tellement ke nalingaki makasi adesevai ngai bolingo tu ekendai na mwana mwana liboso si matin na vivant makambo susu nazalaki na nga 100 mois mais nazo vivre kaka na makambo ya ba prière esali ke ti à un temps nalobi ke nazongela makambo ya koluka mwasi ya vie esali ke un jour nakei na restaurant moko na ville nakutani na alors tellement que maman nanga muta komaki kaka kolambela nga tutututu bere moko pe alembi na ye pa boyi kolambela yo bere moko pe sokola bilamba nanga aboyi na ye pe mais na bandaki kolala na bureau nanga ezalaki ya la fanda kunanga des fois tsoki bato ba ye na tongo po na yamba bango soki déjà na mi nikelaki minute fenêtre pe zalaki te bango alors bazozela maître ya kobimela na prince kuna aya bakomona ka portefeuille ngwe kaka nini mesa bureau wana ezalaki mbetu na ngai tututu basai na ngezaki kaka wana parce que na banaki komona tina ya kozala na ndako zate parce que moi ça zate na bino esengeli na se stabiliser. Parce que plus na kozala ngamoko plus na kozala face ya ba tentation ebele. Parce que na rata pe viol déjà pe nini motu ya na bureau heureusement na tsaka caméra ka ya lobi maître tsoko bimi na ngate na ko ganga keno o wale violer. Heureusement enregistré très ezalaki tango ya bandi loba ba biloba loba parce que na boyaki na bimisi kaka ba l'épreuve et sauvanga. Alors na lobaki esengelaki na se stabiliser. Ake na restaurant moko na ville comme nango de bonheur. Ezali kaka pembe na memeling wana. Ngai chaque jour na bandaki koya na restaurant wana ezalaki kaka teke pona nalia na lobaki mwasi na ngai ya liboso nazwaki ye ezalaki na terrasse. Peut-être yangwana nazalaki dessus. Mais oyo na kolinga nasala na vie nazwaye azosala musala. On suppose que fio azosala musala aboyi na ye makambo ya vie des autres alingi ye moko ya milokela. Na komi na restaurant na moni nani alima abanaki osala ba misala. Moni azaki calme.
na pesi numéro de téléphone parce que bango na restaurant na nyoso ba yebinga comme mutakisi partout bato bele ba yebinga comme mutakisi ba yebiki non mutakisi ayo wana kende ko aller servir parce que na bana ko tamwa na mwa kan na ngamo bo banzeta na ngami susu na tamwa na mweza kaka ba grimace tellement que bato babenganga mutu ya kisi mingi bo na koma na ngama mafungu bon bomo na ngaka si mutu ya kisi na kokipe na tamwe na ngape makolo ngulume au fond eza ngo kaka Jésus mutazali. Donc, il y a 6000 kisi, ou beli ni boma ou kanti ki meta mataza na kisi. Au fond, kisi zaka na mote, eza foi na badon motuwe manifesta. Et ça lik aye ko servir ngai. Na pesi numéro na ngaki non na fin. Naza na besoin na solola na yo tokutana quelque part ata na restaurant mususu to solola na poser ma question. Alors, tokutani na restaurant. Tango tokutani na restaurant na signifie que tobotine bana mibale mais nanu tobalani te si lelo question ekoki ozala me mbongo moto ezangi ya obala bongo bobalani te ofai na endeni yoboti ata mwana moko te me boboti de bana siko famille baloba nini ekomi boye ndenge nini tango oyo nakutanaki na ye nanu na restaurant bandi osolola na bine comme nanga Jean-Pierre mosala na saka yango nazali exorciste tututu naza besoin ozala nanu ami nanga nakobanaka koya kotalo epa na bino nakoloba nanga te epa na biso okoki oyaka te pona nini abino nafandaka epa ya yaya nanga me naza mpe na pase nanga moko bololo yabi pase ya bololo pase yango nini nabibo yoka pase nanga ndambo na âge à 14 ans nazalaki pa grande sœur nanga nasibisaki viol epa ya mobali ya grande sœur nanga. Alors barelation nyonso nakomaki ozala nango abandaki obundisa ngo esalaki ke plus tard papa nanga kufaka esalaki na longwa ye kuna epa ya grande sœur na ngai ya liboso nakendaki kofanda epa grande sœur mosusu kote oyo nafandi sikoyo mobala grande sœur mosusu mpe aderangeanga donc soko ye yokozala na bienvenu te comme motu nabangaki comment relation yango déjà ebandeli boye baproblème nayebi te comme yalobi nanga bongo veut dire ke alingi ngai soki alingi ngai ata akokaki koloba nanga bongo te nabengisi ye bon yaka kaka si otala ngai nafandaka na ngai kaka na bureau mais soki olingi oyaka si na flat des fois nafandaka na flat aye na flat oyo nakomaki ofanda aye premier jour tofai na flat nayebi ke lobi mwasi oyo azonga apesi transport azongi te 2 jours 3 jours 4 jours 5 jours 6 jours comme na moi jeune asali pe 1 mois toza kaka na flat azonga te nakia nayebisi mama nanga tala boye nakutani na mwasi moko epesa me banda ya na flat azonga te mama ye asoli na ye abino kuna nalobaki no nazali na Lubumbashi nalingi vi alors que no nanyokwamaki mingi yango wana namoni ke nafana na Jean-Pierre mama kasi bafandaka boye te tokende nano na famille na yo mpo nasolola na famille na yo mama nanga azwi ye ake na famille na bango na ye alors mama kei kuna asoli na bango kaka ke non namoni mwana nga na mwana bino apparemment déjà asali ndenge oyo bamikolo mais nini parce que maman toyokana ke no kende loba kuna ke no yasalaka mpe yepa na yo alima asalaka mpe yepa na yo mais omoni ye ke nini balingani na mwana na yo mais oye mpo na
ya formé bango soki nene bamonaki ya absence yo ozalaki yo courant te surtout ki ndeke alima azongaka ndako te azali kaka na ngai mama paki ya asoni na bango aloba non problème te ni bazana na bango ensemble ya tikala te ya kende nga lore nayebi ke mama ntango bakei bakozonga deke mama ya kozonga ye moko namoni ke bazongi na alima tomo fana ensemble famille ne baye nani banoko na ye baye batala pe kote mwana bango azali ofana bi comme baparent balobi ke bango ya ye bandaki comme aventure vitesse ekendeli ekomi kokoma ya solo olie ki tofandaka kaka na flat nazomba mondako nazwi ndako na s'étabiliser avec un projet qui s'engage na bali rapidement sima nango esengaki ke tobetela pe mama masolo wana ya baviolo asubisaka ntango abeteli mama pe alobi yango na famille na bango esengelaki bacérémonie parce que baza baluma ozela kaka ndenge alobaki yango na famille na ye esalaki ke ekomaki moko na division parce que mama bango alingaki te ke masolo wana banoko na bango lisusu bayebaki après ali maza mama bana na azali mwasi nanga azalaki pe na problème spirituel esengelaki nalandela ye na baprière mais nabengaki mama bango comme aza musulman landela ye na baprière babi te nga moko na landela bokoki boali fwandi na mwasi moindre problème akimi asali 2 jours après azongi banko donc bamakambo ebele nabi bon peut-être soki nasali ye délivrance makambo ekosila makambo etikalaka ko wadesila te toboti mona liboso babi non dès que oboti donc bowa liboti makambo ye kozonga normal soki kaka ozwi décision okende kobala ye soit ye akocréer problème moko oyo ye kopose famille na ngai ye balobaki no te tozela nano achance nga mpe na bino nakoki mpe kochange basi te tozela achange ti tokomaki na bana mingi bale en attendant achange misusu nakoki koloba te comme ezali ya partie ya vie na ye nyonso nakangi yango kaka mais en soi kimia pena na relation na biso comme tel eza te parce que ngai nazali na vie de prière mwasi aza na vie de prière te yokoki otinda mwasi sambela alingi vie de prière te en plus à chaque fois nakoki ozala concentré ya kosunga bato misusu libanda ezali na ntango oyo ye mpe akoki ocréele yo baproblème na kati ya ndako avec espoir que non akoki ochange un jour soki un jour bato bamoni ke net avatar azali lisusu na mama bana ne oyo te bapesanga faute te parce que nasali émission na présence na ye mais nde nalobi badefo na ye te mais soki achange mpona kobala ezali problème te parce que wana na yoleke bato batonganga yango wana ngai moko na mitongaka azalaki na baproblème tutu wana sikoyo nakangi c'est un peu ça. Batan fort nanga, merci beaucoup. Batan fort nanga, depuis na commis avocat, ça fait 3 ans, na perdre à dossier mon côté. Donc, ceux qui n'ont défendre de moto, na défendre avec beaucoup de passion. Pour na bien matériel, na un pauvre monsieur, mais na vivaka minablement te. Na quand même yakolia. Quand même il y a kolata mais naza riche te na ba temps fort na ngai sur 100% ya ba grand pasteur ya kin 95 baza ba fan ya ba enseignement na nga pe na fond ba pesa nga respect et ça la nga fier même ata devant bandimi na bango semeli ba le salir ngai na ba temps fort na ngai nazwa 3 médailles. Il y a ordre national, il y a chancellerie parce que na participa pe na kimia na mboka oyo nazali ambassadeur de la paix nazali na kati ya réseau ya ba ambassadeur ya paix naza pe 3 fois médaillé na
ordre national. Donc, il y a chancellerie, il y a Mboka Nabiso, en plus, Naza, professeur et assistant premier mandat na UPEN. Pen Nazali, ni professeur, il y a arts martiaux. La forme donc, que na arts martiaux, aikido, judo, ninjutsu, Nazali d'abord. Nani moto dalingaka ngo mais na yebi ba partie spirituelle ya ba art wana donc na yedaka pe jeunesse na ba temps fort nanga bonheur nanga makasi ezali aussi komona pe bana na mwasi na ba parents bonheur nanga ya makasi pe ezali batu nyonso yo balingaka nga te bapesaka nga force ya ko prouver que non nakoki kobimisa meilleur même ata balingaka nga te donc na kati ya batristesse nyonso ezalaka na mwa bonheur moko ebatamaka wana nakoki obetela bino lisolo ya aigle na papier ndeko na nga quelque soit ozali osouffrir quelque soit barejete yo quelque soit oza na motu ya kosunga yo te omoni nzambe aza wapi aza likolo te nzambe aza na kati na yo forme ya esprit tango ozali osouffrir oza yo moko te aza wana na yo azo souffrir na yo azomona pe na yo nabetela bino kaka lisolo ya papillon ezalaki na mbinzo azoleka mpesa moni tala ye kuna bama kwanza na nzoto tala démarche ndeke yazo seka papillon banyama nyonso bakomaki kosemoke na ninyo mbinzo baseki ye bacholi ye abi bon tena kende na senga conseil ye pa ya ligorodo ligorodo a pesi conseil a consoler mais na sematongi abi bon comme batu nyonso bazo sunga ngai te bazo cholanga solution ezali wapi mbinzo a comprendre que non solution ezaka na kati na ndeko nanga solution vino ezaka na kati na yo oyebi ninyo yo mbinzo asalaki akoti na kati ya likasa abatami na kati ya likasa abandi komedite nzambe osalanga boye na yebi ete ozali libanda na nga te ozali na kati na nga quelque chose de meilleur ekoki obima na kati na nga naza na besoin lisusu ya aide te soki okomi na besoin bato ba ede yo te debi ya miracle ebandaka wana mbala moko mbinzo abatami na kati ya makasa museleketa ya betele porte fungola te naza na besoin mutu te nga moko abandi ko se méditer mbinzo akomi ko se transformer kozala na besoin te ke batu basunga yo pono zala mutu oh non vina nga ye baby parce que basunga kanga te parce que baboti nanga balakela kinga mabe parce que moi sinanga deceva kinga parce que noko nanga sunga kanga te baletangi sanga yite non mbinzo pona à vivre miracle azaki kaka na besoin à croire na souffle oyebi nzamba zanani asa pema balobi na début a souffler na kati ya mutu souffle na hébreu babenga ngo watch elaki esprit nzambe eza na kati na yo tango yo imaginer ngo bandi o méditer que non je vais changer nyoso yo mutu azo penser azali ko komango toke wumeli ekomi grâce et se matérialisaka batu bamonaki ye akotaki na kati kuna bakomi ochola omoni tala kizenga ke ikolela batu bamona ozali kolela mais obatami ozali ko se transformer na kati mbinzo tango fungoli kaka makasa batu bayebiki akotaki ye moko tango abimi bamoni papillon mutebimi mbinzo abandaki ko boma ba fleur ko lia ba makasa akomi ko pesa ba fleur vie yakomi ko ale pumbwa avec beaucoup d'harmonie ba miselekete na ba mpeso ba cholaki ye ba kei ba luki na kati ya ndako wana batamaki wapi ye azate ya lubinga ye yonde papillon mbinzo a se transformaki akomaki papillon la même chose pour aigle azalaka la Bible dit Dieu renouvelle notre force comme l'aigle azalaka soki akoli bec na ye lembaka aigle wana akeya kanga mbisi a bouger boye abimi
parce que beke komi pété banyamo bakomaki obanga e bazo bange lisusu te habite bakoki ochola ngai boye te nakoki ozanga tina boye te aigle matina ngomba ngomba makasi aluki libanga abandi obeta munako na ye na libanga makile zobima beke bukani abandi olongola ba le plume elongwe atika libongo akolia te abatami kaka wana sima ya quelques jours beka sika yekobotama manzaka sika yekobotama batoyo bacholaki bayebi keno akomi isolé mais un jour bamoni ye akomi opumbwa bayebi teke amizokisaki déjà abotisi biloko sika mbisa ya bi yakolianga parce que bayebi keno bek ne limba mais tango ayaki azwaki mbisi iba comprenaki keno a se renouveler oza aigle oza mbinzo oza pe phoenix azanani ezali na nyama moko légendaire azali ndeke asala kandenge nini soki akoli makasi ya kopelisa moto donc yakangisi banzete abandi obeta motu na libanga moto epeli ya mizikisi soki aziki cendre na ye yebotaka phoenix mosusu asika donc ndeko nanga keke soit nyonso zo traverser miracle eza mais miracle ezali epa ya pasteur na yo te prophète na yo te papa noté mama noté mobali noté mwasi noté bana noté miracle ezali makambo ekoki o changer soki yo ondimi ke changer. Merci. Tango yo na botame na badon na bandoki olukana harmoniser ngo na ba science ya mokili oyo esalaki ke na profondisaki ba recherche na cabale juif. Cabale juif ezali bokoko ya ba juif. Batebele bayoka la cabale bakanisi on dirait l'axis satanique. Cabale veut dire recevoir la connaissance. Juif ezali peuple ya ba juif. Na kati ya cabale juif ezali na numérologie, angiologie tout par là na comprenaki que non ezali na ma donc que Satan azwara na kaka makambo nzambe a copier. Après, il y a BBC. Parlant de la comprenant qui ba makambo ebele. Si manango na luka ki na découvrir biloko nini bata maka na mai, na mabele, na moto, na mopepe. Parlant na profondisa ki ba recherche na Équateur, tango yo nakoma ki ko wale sala ba chasse ya ba sirène. Nakoma ki okanga ba mami wata. Nakoma ki o no koto yo ba demo ba li ebimaka. Nakangi demo. Mais yone ke na benga na demo wana a tambola na bandi ko étudier demo wana loba nanga faiblesse na bino ezaka nini monde na bino marchaka ndenge nini donc na yebi démonologie de A à Z na yebi pe makambo nzambe pe a une grande partie parce que bayebaka nyonso na makambo nzambe te nzambe azali profondeur makambo nzambe bangisaka koleka kindoki ezalinde na bakisaki sikoyo ba connaissance misusu pona na cadrer connaissance na ngayo ezalaki vague exorciste ezali motoyo azali na capacité ya ko bengana ba démon soit bakoki ba bengi yo ozali chasseur des esprits soit moto asala ka ba délivrance exorcisme ex veut dire extérieur chasser les esprits maléfiques c'est un peu ça. D'abord, un maître avatar, tare azangana no maître. Ezali na moto moko te koki o telema comme que non, ngande moto format maître avatar. Mais maître avatar azalaka ouvert ya koyoka bato nyonso. Na koki ba bengi singa conférence et pas ya spiritualiste moko na kei na yoki. Na bakisi. Na kei pe na yoki. Na bakisi. Mais ngamoko pe na formaka pe bato ebele. Parmi ba pasteur na lubaki wa kenon 95% ya ba tala nzambo yo bazali influent ezali na batoyo bazali ba amoureux ya ba enseignement nanga directement to pe indirectement ezali li alingi teke na ye ba eme azali abonné na ba enseignement nanga na police mosusu ayaka azui enseignement mais alingi teke a bimisango le mal yana ke plus beaucoup bomba nga makasi plus batu misusu bako kansanga vo motakisi satanique parce que comme bozo boya
batu bayebaki ozali mwana nanga veut dire que makambo yango ezali ya propre te to nini par là nde sikoyo ebimisaka mwa makanisi ebele na mitu ya bato mpona bakanisaki non enseignement ya maître Vata ezali satanique to pe ezali ya bonzambe te mende nakoloba kaka yeloko moko ke non mutu te aza leki ya nzambe nzambe alobi le même qui est likolo eleki mabele na musika mayele nanga eleki mayele na bino na musika nzambe afandaka na ba doctrine te ke non nzambe bandi awa yasuki awa nzambe aza infini azali incommensurable et donc bakoki ko le mesurer yete bakoki ko maîtriser yete nzambe lelo biso to komisi comme rediffusion ya match nzambe bandakawa asuka kawa. La Bible dit ceci. Donc, Nzambe banda aloba wana akoki koloba lisusu te. Et donc, blessaranga balobi ya suite que non article biso testament. Nouveau na ancien. Juridiquement parlant, testament ezali na valeur soki mutongo pe akufi. Donc, Nzambe ngo akufa yango wana ya article biso ancien testament na nouveau testament. Mutu akomisi Nzambe mutu. Mais Nzambe aza mutu te. Mutu ya pesi nzambe ba sentiment na ba émotion non nzamba siliki donc nzamba zali na ba faiblesse nzambe ya yoki kanda Bible verset moko eza na 8 dimensions ya profondeur ezali na partie occulte ya Bible eza na partie culte ya Bible batoyo batera biso balingaka te toye ba vérité pourquoi soki ngai nazali mécanicien nalakisi yo koma babongisaka mutuka kateske okozala na posa nanga ba les grands hommes de Dieu basango ba pasteur ba mwalimu ba che balingi population bazala na kati ya ignorance pona soki bozali na ba problème bolukaka bango mais enseignement nanga zaka na biti moko ozanga tina ya kolukanga te ya koluka pasteur na yote prophète na yote sango na yote mwalimu na yote parce que yo moko oza capable ya kosala yo bango bazo sala. Différence ezali te entre biso na bandimi. Différence ezali kaka ya connaissance. Parce que na Osée 4:6 elobi mon peuple périt par manque de connaissance. Kolezali ko ya nazo kanisa na kufa na kendo pema. Soki na kufi d'abord liweza sukate isengeli toye bango. Na ba mikolo yekoya peut-être soki boko linga lisusu koyambanga nako y'enseigner mutu soki akufi akendaka wapi makambo nini sale maka na monzo wana alors soki ngai nakufi ndako sepela tango yebako kundanga place yebako tsanga batia beton te batia kaka mabele soit soki pe kwa kozala pe bati soki pete batie mais likolo wana balona ngo pelouse soki pe za pete donc bakundanga simplement soki salike nini possibilité wana bamoni ki moyen te bakoki batumbinga poussière nango babwaki na mai simplement wana zaka soe nanga soki na kufi mais un jour soki bokolinga rikobengisa ngai nako loba motu soki akufi akendaka wapi makambo nini elekaka kuna na monde bani nini bato bakufa tala ezali na makambo ebele na yebi papa mais un jour nakokende sanke na loba makambo oyo nayebi parce que nayebi ba makambo ebele même concernant ba extraterrestre ba ange nature mais biloko misusu omona keno deki nalobi yango bako qualifier na ndoki makambo nzambe leki kindoki na bondoki soki Jésus vivaki na époque na biso balingaki pe ba qualifier kaka pe ndoki mais posa nanga ezali comme nazali na nous vivant na bino bolobisanga bo aller poser nga leur ba question na boy lobby nazate ba enseignement nanga komi na succès lokola kimbango livre ninyo yo kimbango comment 0 nani azali na ba vidéo ya kimbango 0 mais tango azalaki vivant bato mboka ya époque na ye na Congo banyokola ki bakanga ye ba umisa ye na prison ba les grands esprits banyoko ma toujours bazalaka ignorer na époque na bango les mal aneke tango bazalaka te nde ba enseignement na bango komaka important
et bo qualifier ngai na ndoki te tango yo naza vivant bo ale poser ngai ba question bo ale grâce ya ba question na bino soki nazaki na donc nzela ya bien te boko revango na ba question yo boko poser nga bo ale coincer ngai na ba question déjà na leka na émission na promettre bango que moto ya ko poser ngai ba question na kale na pesi Jeep mais moto ya ko poser nga question na kala zala kité nayebi makambo ebele soki nazalaki mundele bangaki batenga côté moko bazo poser nga ba question nayebi même makambo concernant science physique quantique mutesungaka ba mindele ba inventé mais nako longwa na vie oyo lokola na existaki te parce que mutu mwindu azwaka valeur epa ya mundele soki nazalaki mundele bangaki bazonga na valeur mais comme ezali mutu moko ya likukumaleki devant bango bakoki ko négliger. Merci. Makambo ezala ebele volonté ezalaka ya kosala que non nazalaka des fois pe na posa un jour na salle la conférence kaka ba pour nini ba les techniciens moto bazala na salle pona na enseigner comment ba extraterrestre ba yekolisaki ba koko na biso période ya Égypte technique ba le biloko ebele oyo biso toyebi te technologie de les pointes grâce à physique quantique mais des fois nini eloko ezanga kezaka des fois sengi Jennifer c'était que non nazana besoin ya conférence pour dès que bayoki yono za spiritualité métaphysique baboyo aller sala yangwana na kosenga aide ya gouvernement parce que ezali na biso ba technicien na biso na Afrique bazaka kaka ba réparateur pona nini parce que ezanga kana partie moko spirituelle donc mona moto sali 5 ans mais azali kaka réparateur ya ba téléphone mindele ya 8 ans na Japon basali parce que ezali na connaissance moko oyo balakisaka biso awate mais nzambe ya sali grâce congolais comme bino nzambe pesi capacité ya kosolola na extraterrestre donc yangwana na kosenga avant que na leka na monde mosusu gouvernement ata yo moins miso soki na kosi bakokanga ngai lokota na kati ya conférence eti grâce à ba question réponse soki nano boyoki moto te bozwa ye nano comme motalibo mate merci liloba suka d'abord naza honoré pour na temps boale pesinga pona koyokanga soki ezali na makambo moko nalobaki eblesaki bato mosusu nasengi pardon mais oyo nalobi nyonso ezali kaka vérité pe moto alingi ya contacter maître Jean-Pierre Manzolo numéro ya téléphone ezali 00243 81 611 867 00243 81 611 867 soit 89 64 72 798 89 64 72 798 soit na YouTube Maître Avatar Jean-Pierre Manzolo officiel TV. Merci beaucoup. Na pesi bato nyonso ndeni balandaki émission yo merci pe bokoki ko partager. Na pesi enseignement te na lobeli kaka 1/100 ya vie nanga pona na boyi lobi na zate bato ba créer ba masolo mosusu ezalaki bongo te na vie nanga. Merci.